Iloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba olenkumu na kombo ya maweja nangila akonga mongali chema unga mbunga pe na bakota nyoso ya nguya oyo bakoko na biso batikela biso nzela na biso ya lobiko ya tango nyoso ya butu pe moi solo se solo mukolo mwa lelo tokutani lisusu bomo mesano mukolo mwa misato mukolo ya kotombola lokumu ya nzakomba bakoko bosala biso sin soki son eza kitoko to demare programme na biso ya mukolo mwa lelo soki son eza kitoko botela biso ok koko ikuma koko matewanga donc bakoko baza deja en ligne botia biso ok soki son eza kitoko to demare programme liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya nzakomba pona mokili mobimba oboyi bakoko fimbu ya kekele oswai na kongo nzaa na libumu botyela biso ok juste mpona tokomprendre soki bino bato bozolanda biso na programe ya mokolo ya lelo soki son eza kitoko liloba ya nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko solo se solo mokolo mwa lelo mokolo bomo mesano mokolo ya kotombola lokumu ya nzambe bakoko bwa biso pamba te abandaki na bakoko kasi moi mwa lelo azali kokoba na biso bilenge ya nzeseleka sukisa makambo bayaki na tembe po babebisa bomo to ya bayindo kimbanziseleka sukisa makambo kimbanzio kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa ao mboka ya kongo totikala na bomo ya petwa se na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami maloba kimbangu solo mobikisa loposo moyindo kimbanzi seleka sukisa makambo maloba kimbangu solo mobikisa loposo moyindo kimbanzi seleka sukisa makambo kimbanzio kimbanzi imana matita nzambe seleka mabelongwa ao mboka ya kongo totikala na bomo ya petwa se na kombwa nzambe maloba kimbangu solo ekokisami solo se solo mokolo mwa lelo ezali mokolo ya esengo mokolo ya kotombola lokumu na nzakomba pe bakoko bwa biso na misala nyonso basalaki mpona kolokela biso bolamu ya libela na libela solo se solo mokolo ya lelo tozolobela mambi matali calendrier bantu tolobela yango me tozo kokoba parce que tolobai ke chaque sujet na biso to pe matéria nyonso to bando kote ya eza ba livre par rapport ya 44000 livres oyo bakoko na ngana yo bakabeli biso pona to développer na Congo pe to développer tout étendue de l'Afrique oboyi bakoko fimbo kekele oswai na Congo nzana na libumu peve ya kongo eye kopesa sango na bato na kombo ya nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato ya mabe mazisien na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka ndeko ekuluzu elembwa kufa keba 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 na fimbu ya kekele keba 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 mawa mingi ndeko keba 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 bakosila ndeko keba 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 na kombo ya nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato ya mabe mazisia na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka ndeko ekuluzu elembwa kufa keba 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 keba
Keba neglize ndeko keba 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 keba. Keba na mabonza ndeko keba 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 keba. Keba na kuluzu ndeko keba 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 keba. Biso ba indo e bongito ye bamvuluzi ki mbangu ba benga ki e mobikisi. Na mboka kongo kembo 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 kembo. Kembo anvidi mukulu kembo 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 kembo. Kembo anza komba kembo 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 kembo. Kembo anza paye kembo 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 kembo. Kembo akonga mongali kembo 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 kembo. Kembo anvidi mukulu kembo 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 kembo. Kembo abakoko kembo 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 kembo. Ezali mukolo esengo pambate bola lipe bola mukina biso tolingi tokutana na surprise otobengi yango plan ya Nzambe pona mukili na e plan ya Nzambe pona nga nayo elingo bake bat na solo ka bazana plan na bango pona ba kontrole mukili parce que ba kontrole yango deja pe ba tia biso na confusion na Nzambe moye to vivre na frequence Nzambe zate. Kasi Nzambe wana bolingo na eloko akelaka biso apesaka biso mokili pe posa na ezali ke to exploiter ba mabomba minyosu oyo ya bomba ngi na kati ya bomoto toza na yango. Kasi lelo ba mindele bazwa biso en otage etinda na Nzambe bomba kati na biso tokoma osala nde misala oyo bango bazo se chargele biso ya kokumisa bakoko na bango. Kasi ya biso moko oyo kopesa pe lokumu na Nzambe komba pamba te achaki peuple na peuple. Tope poso na poso na makambu na yango. Tala makambu wezo ya koningisa mokili. Tozo kota 2022. Ndesika toko dekouvri. Tope toko kuta na surprise wana otolobaki. Paske 2021 zala ki loko la determination en parcours général. Pona batuba se soumettre na mvoulous kimba mousoki bache tembe. 2022 ndesiko esika toko kuta na sombele souka bisanga. Oyo. Et qu'on oblige chaque peuple à tambola selon qui bon moto na epe détermination ba lolenge ou ba koko ba na ba chaki benzali changement ba makambu ou ezoko ya pona kolongo la biso na boumbu ou oumeli de façon tout exploiter notre propre façon de faire les choses au boy ba koko fimbo kekele au soin na kongo nzana libum mokolo lelo biso tozolo bela calendrier bantu. Pe à la longue, tu vas approfondir toujours ba leçon. Mais ce que tu as le calendrier bantou, et l'ingo le baké, calendrier n'a biso le poisson moindou, et zali kolanda rotation en sansa. Pambate sansa abima kaka kapanda 28 jours, à sa la gade rotation, 14 rotations, yako kola nae, pe 14 rotations, yako zongela e bandeli nae. Pona akota na parcours ya sika. Pe chaque parcours ya sika. E yaka na makambu ya sika. Pe e yaka na augmentation d'amour ya batu banso na kacha mokili. Pe e yaka na ba changement de chance et de tendance. Ya batu na kati ya mokili mobimba. Pe ape sagabiso révolution. Ya makanisi ya batu pe augmentation d'amour. Pe ape sagabiso fécondation. Ya ba mabota ya ba nature nyonso. Ya mokili mobimba kasi moi azali kopesa biso vision du temps universel oyo eko déterminer mokolo mobimba sur base à 12h sur 12 qui est égal à 24h pour na journée mobimba kasi moi azali force d'existence ya mokili mobimba sur base ya fonctionnement oboyi bakoko fimbo kekele oswaye na Congo zana libumu. Le bien que na calendrier na biso calendrier na biso ezali basé dans la ligne donc calendrier na biso ezali sans ande mutu a pesa ka biso définition ya ba jour to pe ya mikolo ce sans azate mukolo pe ko yeba na te kasi moi pa zo pesa temps universel pona bolandela mukolo ango du matin jusqu'à na butu mais to le biso ke calendrier na biso ezali ko landa to benga lokwa rotation sans a pambate sanza obiso to mona na likolo abima kaka panda 28 jours na likolo abima 29 te abima 30 te ça veut dire le roi abima 28 jours to yesiko pona to longola peuple na biso peuple africain nyos tout na calcul ya 29 jours na 30 jours na 31 jours
Ils ont excédent. Tu travailles sur quoi dans 28 jours? Parce que si tu travailles dans 28 jours, définition et amour du devis dans le et vous allez fixer. Règle à moi si mon côté est qu'on saute. Parce que calendrier, ils ont ce qu'on précise. Qu'est-ce que vous avez lundi? Il y a année nyon soit to botamara lundi 1800 to 1900 soit le mot fêter anniversaire na yo il faut tomber ka le jour yo botamara mais tout monde na calendrier européen mon botamara lundi a fêter anniversaire tomber mardi wana mba moko o bénéficier non le ko moko te yango bo moni bat bazoko tatabana yango bo moni bat bazoko telingana parce que bazoko respecter ba logique ya batu na batu te asko toyé na logique hein na calendrier o biso toyé na yango calendrier bantu. Mouta dans la précis. Au bout d'un moment, lundi, anniversaire, na yota, tokomi na 2030. Il faut qu'on y aga lundi. Au bout fête anniversaire, na jour, moussous, t'es pour, au bout d'un moment, mardi, t'es bon. Au bout d'un moment, lundi, au bout d'un moment, jeudi, n'est-ce pas, nous avons fêté anniversaire, na dimanche, ou bien vendredi. Donc, il y a des règles graves, il y a un jour, ça, là, que, t'as bénéficié, t'es na revenu. Il y a un parcours, il y a une année, ils ont baxé la mienne, la biseau, tout le monde a battu dans Facebook. Ah, bon anniversaire, Nzambe, merci, n'apaisons, merci pour une année, baxé la mienne, mais qu'est-ce que tu vas bénéficier? Parce que, au respecter le calendrier, on était dans le calendrier, na yo, il faut au fêter, fêter, tu vois, selon le mouvement d'horoscope. Il y a un botama. Parce que tu vois déjà que tu sois botami dans l'icolo, Nzambe, à ça, là, que étoile, mon co, qui est pointé dans l'icolo, étoile, on est attaché dans moutouana. Il y a un la production a chance à battre. Il y a un de anniversaire. Si on a l'anniversaire, on peut le bougie. On a la maman. On a un peu de temps. On a âge, mais on a un âge élevé parce que on vivre dans confusion. Parce que le big anniversaire na biso ezoko dépend de na ba repas au botama na période mbinzo foye ba déjà que alimentation na yo o eko repas d'alimentation na yo eko activer chance na wana ina no ba kisami o saisir opportunité na wana maboko faut représenter alimentation wana ya jour au botama na bilembonye la samaka faut représenter on so yo représenter on te retumba ba bougie wana kotina kata molili parce que ba koko ba fetaka botama mala muna ba bougite kasi ba fetaka yango na ba repas traditionnel comme ba repas d'alimentation ba fetaka yango na ba bilembo ya ba période ya mbotama ya mutu na mutu oboyi ba koko fimbo kekele oswe na ko onza na libumu donc to lobike calendrier na biso ba bantu to pe batu mwindu ya Afrique mobimba ezali kolanda rotation ya sanza pambate sanza abimaka na likolo kaka pendant 28 jours. À ça, la 14 rotations. Il y a Rokola Nae, agrandissement. Tout bien, on va mouvement croissance. À ça, la 14 rotations. Il y a Kozongela et Bandeli Nae. Tout bien, on va mouvement du quartier. Pour na akota na parcours yasika. Et chaque parcours yasika, et y a kanaba makambu yasika. Et c'est tout l'andela, observation de la ligne. Après ça, il y a augmentation d'amour ya batunakati ya mokili. Mais il y a déjà que, moutou après ça, comme moi, sans ça, ils allaient moi na moisi. Il y a ebandele ya mokili. Parce que moi na moisi, on a ebandele ya mokili, babengi, maman koko ki telekinabo, akoufate. Tant que ça, qui parcourt, na yena kati ya forêt équatoriale, na ebandele ya mokili. Après ça, parcourt, na yena azonga ki na sans ça. Parce que yende moutazali, la reine de la lune. Il y a des gens qui ont des responsabilités et la propagation d'amour. Il y a des gens qui ont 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 des Ya makani si ya batu nakata mokili pepe sa biso augmentation d'amour pepe sa biso fécondation ya mbotama ya banatir nyonso ya mokili mobimba kasi moi azali ko pesa biso vision ya temps universel ngonga oyo ko déterminer nkolo mobimba na horloge na biso ba africain toza na 12h sur 12 pana bangu na bazali na 24h sur 24 to bité 24h sur 24 calcul wana za force parce que 24h sur 24 égale 48h na biso to bi 12h sur 12 nezo ko déterminer mon kolo mobimba to pe tongoti butu
Ils en ont quatre répartitions, 6 heures du temps, 6 heures du temps, midi, 6 heures du temps, pourquoi 6 heures du temps, il y a beaucoup. Mais en réalité, ce que nous avons dit, c'est que nous avons fox d'existence. Il y a mon kili mobimba sur base il y a fonctionnement. Oboyi ba koko film bo kekele o soin na ponza na libum. Talati na o tozo le belanza mais à travers ba nature. Parce qu'à travers ba nature nene mte ko élevé to pe ko koti sa connaissance ya bo moto na ngana o pe ya bo moyi na biso na bozindo. Ya ko répondre na etinda na e o ebombami na kati na biso. Sanza na likolo abimaka na weste. Pe azomata vers l'est. Wana akokoma pleine ligne. Donc so sans abimi premier jour abimi na ouest. Abandi komata vers l'est. Ne bandil ton abimi to benga une nouvelle ligne. Après ton abandi ko vimba nde to bengi mouvement croissance. Soit komi na ba 14 jours akokoma pleine ligne donc atondia ko mobimba. Nasima, 15e jour, abandi souko si la kokatana, to bien yon mouvement quartier, et kendati na mouvement avant-dernier quartier. Yon to loba déjà ke, moi si azo lande la rotation ovulatoire nae na di 4 jusqu'au 14, ovule mâle, naissance abana mibal. Di 14 jusqu'au 21, ovule femelle, naissance abana basi. Mais na kati souko yon ya ovule mâle, du 14 et du 4 jusqu'au 14 et je copé sabiso pe naissance ya ba jimo et tant pe sans azoko ma pleine ligne et je copé sabiso pe naissance pe ya ba jimo na pleine ligne bokubima moko mwasi moko mobal mais na mouvement croissance bakubima moko mwasi moko mobal et na mouvement croissance bakubima mibal mibal na mouvement quartier bakubima basi basi ba jimo. Il y a un phénomène naturel où nous avons une évolution qui est en train de se faire. Sans la Mokili, il y a ouest et il y a un est. Voilà, nous avons une première ligne. Et première ligne de la ligne, il y a un lundi. Mardi, il y a un deuxième jour. Mercredi, il y a un troisième jour. Il y a une croissance. Soit comme dans le 14e jour, à Pessibiso, mouvement, au Tobin Alogola, pleine ligne, à Tondi. 15e jour, à côté d'un mouvement, il y a quartier. On te déjà que moi, si déjà dans la période, il y a mouvement ovulatoire à saison, du 4 jusqu'au 14, à Zaki Toko, parce que, à recevoir ovule mâle, et du 14 jusqu'au 21, à recevoir ovule femelle. Kasi du 21 jusqu'au 27 ou au 28, au ville wana to benga ngo au ville raté et conservera zemité. Soit conserver zemi le reza au ville où ezo ya ko bimisa ba bosoto ya parcours oyo salaki ya mwa mobimba et ko bota mwana gizengi et ko bota pe mwana na ba défaut. Mwana mwana bota mi lisu mwa lem soza ko kanga e mwana raté. Na ba défaut ezali causé pa na biso parce que to zangi calcul ya koyeba ndenge ni nzamba zo ko tambola na kat na biso. Ndenge ni nzamba zako tambusa mobimba ya bomoto na biso batu na kacha mokili. Oboyi bakoko fimbo akekele oswe na kongonza na libumudong sanza abimaka na weste pe abandi ko mata vers l'est wana aoko ma pleine ligne. Soit abimi liboso to bengi mouvement to bengi nouvelle ligne après évolution na ya agrandissement ndenge azo vimba to bengi croissance. Nasi ma croissance tanga ko mobimba na 14e ligne ya tope 14e jour to bengi pleine ligne na 15e jour abandi ko katana toke na 7 jours ya ovulation et kopé sa ovule femelle ya bana basi et à partir 21 tu 27 28 est interdit parce que awa egoi kopé sa bana naissance moko en défaut. Ta latina oyo toujours le bela sans ape toujours le bela calendrier donc calendrier na bisozali basé na kati ya sansa calendrier na biso batu mwindu to pe biso africain semaine na biso ezali na 7 jours bako babengaka ngo poso donc mukola liboso mukwa mibale mukwa misatu mukwa minei mukwa mitano mukola motoba mukola sambo 7 jours de la semaine pe za na bakombo nango ala long to ko la bakombo nango. Même na bakoko na biso ya bakongo babengaki yango pe na bakombo nango ba tribunion sou ezana makambo makambo nde yango to kocha na ba école na biso pona
pour sa vraie information ou pour la nana compréhension et à mon bimba bon mon IP et à mon moto nabiso. Donc, calendrier nabiso batumindu semaine topé poso égale 7 jours, mois mobimba égale 28 jours, année mobimba égale 784 jours, comme 28 mois, donc 28 fois 28, n'est-ce pas la une année nabiso. Pe siècle nabiso ezali na 2800 ans. Millénaire nabiso ezali na 5600 ans. Pe source ya calendrier de l'homme noir topé calendrier bantou et outi na période na deux périodes. 1. Première période ezali période de la planification pe de l'identification. Ya ebandela mokili o bakoko ya ebandela mokili basaki parcours na bango pona ba planifier pe ba identifier et lo koné lo kona kombo na ngona misana ngopo batike la biso continuité o ko élever savoir na biso pona to bongo la technologie na ba plusieurs révolutions yon do lobia ke calendrier na biso semaine ezali en 7 jours mois mobimba en 28 jours ba mois nyonso et année mobimbeza na 28 mois égale 784 jours donc aujourd'hui 28 fois 28 28 mois fois 28 nezali une année na biso ezana 784 jours pe siècle na biso ezana 2800 ans millénaire na biso ezana 5600 ans pe source ya calendrier na biso ba bantu e outi na deux périodes première période calendrier outi na période ya planification pe identification. Et à la période où bako kona biso ya kala bazala ko tanga na likolo pe ko kita na 0 donc babandi par exemple 1000 ti bako kita na 0 be babandi na 10 ti bako kita na 0 pe deuxième période ezali période d'ouverture du monde et d'accomplissement et à travail waneza deux périodes oyo et pe si souks ya calendrier bantu otozoloba et senga na biso toyeba mois de période. Mois de période, na mois de saison. Donc, c'est un gano yoto yeba, mois de période, pe mois de saison. Mois de période des années, mois de période des ali, koyeba secret à fécondation. Yabiloko, o yobo moto nabiso, elingaka. Pona kozala na yango. Tango nyonson. La plupart, ezali ba nature visible. Pambate, tozali pe na ba nature invisible. Nous sommes ils allaient combiner force pesanteur et amokili mobimba. Ça veut dire à tout le monde que Sengel n'engana yotoye ba mois de période, pas mois de saison. Ce qu'on mois de période, les années, mois de période, ils allaient koye ba secret à fécondation en Babiloko ko oyo bo moto na biso elingaka. Pona kozala na yango tango nyonso butu pe moy la plupart ya Babiloko bo moto na biso elingaka ezali ba nature visible. Pambate, tozali pe na ba nature invisible, nyonso wana ezali ko combiner force pesanteur ya mokili. Kasi tozwi mois de saison égale évolution ya likolo na se. Pona epesa biso parcours d'évolution ya mokili mobimba. Likolo na se asangisaka ba reveni ya ba makoki nyonso o biso batu tosalelaka awa na mokili pona ko renforcer ba couche ozone. Pona epesa biso vie dynamique ya ko servir ba opportunité ya bolamu ya mokili oyo ezali na détermination ya disposition ya tous les peuples du monde oboyi ba koko fimbo akekele osoyen na Congo nzana na libumu dans photo ye ba makambo nyonso ba étudio ndem te sala keto za ba savant liboso bo mengo na biso parce que ba étudio ba koko ndem ba sala ka yango utakala kasi ba bombela ka biso ango nde mvuluzi kimbanga yo kimawa ayene leko na biso pe to pe na generation na biso pona ko pesa biso mabomba ni oyo ngana oto sengeli ko yekola pona to se faire égal devant tous les peuples du monde tous ala rachou ba mandiante ya ko zayande ba mbasa ela kabiso pamate bakoko na bomo to pe bomo ibwa bango bazela mutu mota sa ela bango kasi ba misale laka pona ko lukela biso bolamu oyo ko sala continuité ya tous les générations oboyi bakoko fimbo kekele. Au soir, on a pas mangé dans les bons moments. Et c'est quelqu'un qui a eu tout hier, mois de saison, pas mois de période. Mois de période, tu viens d'aller couper, bah secret à fécondation à Babiloko. Oh, y a beaucoup de monde qui a vu ça et l'ingaka. Pona, kozala na yango tangonyos.
La plupart ils ont des natures visibles, pas mbaté tous ali pe na banature invisible, nyon so wana ezali ko ezali combiner na force pesantère ya mokili. Mois de saison égale évolution. Ya likolo na se. Pona epesa biso parcours d'évolution ya mokili mobimba. Likolo na se asangisaka ba reveni ya ba makoki nyonso oyo biso batu tosalelaka awa na mokili. Olamba biloko milingi mataka likolo. Osali ba izine milingane zo mataka likolo. Soki zo ke ko embrayer espace, ça veut dire biso nim to sibi siko ba conséquences parce que ba lobaki tango ba peso mokili, faut yé ba utilisation ba nature nyonso pour o créer ba confusion. Te soki ko mo créer ba confusion ndo komi satana. Oboyi ba koko fimbo akekele oswen na kongonza na libomo. Pona ko renforcer ba couche ozone. Pona epesa biso vie dynamique. Ya ko servir ba opportunité. Ya ba bolamu ya mokili. Oyo ezali na détermination. Ya disposition na biso batu. Na kacha mokili dan onza ba tchela ka biso nyon sope apesa ka ba loa. Ba loa nande sengenga na yoto ye kole yango poto za na kapasite. Ya ko ba continuité. Ya ba responsabilité ya misala nyansu oyo bakoko na ngana yo basala ki pe batikela ki biso boyi bakoko fimbo akekele oswe na kongonza na libumu senge na biso toye ba yango malamu ete vitesse ya tour orbitaire ya ba astre nde epesaka ba horoscope ya bomoi ya batu na kati ya mokili ezali marqué na période pe représentation ya ba nature ndenge na ndenge. Ça veut dire vitesse ya tour orbitaire to loba déjà qui est somuta botami étoile moko ko matali kolo étoile ya ndemte za base alimentaire ya production de chance siko tour orbitaire ezani tour orbitaire ezali siko yo mouvement oyo étoile wana ebanda ko roter to pe banda ko tambola ne to mona ba chance ba to ezaka un mois pele un mois lali parce que ezo ko roter selon évolution périodique so va roter na elanga et comme temps en sécheresse. Il faut avoir un secret où il faut qu'on batte la topé pour garantir stabilité d'alimentation et chance. Non, ils ont un même équilibre. Topé est dépassé. Peut-être que ils ont une période d'amboula. On a un secret entre eux et qu'on a un bacon basara dans le gain. Le gros l'ensemble, ça a une réalité n'est que tour orbitaire et autant mon mouvement des astres par rapport à allumer. Donc, éclairer chance à mon tour. Air mon robot, mon esprit baisse. Bacon bandé pour dynamiser en haut. Etika la intacte que na période wana opeli na période opozo ko pela toujours etika li libera na libela mena ndenga nzamba salaki deja ke eko mata eko okita par rapport ya ndenge vitesse orbite ya tour orbitaire na yo ya ba astre zo salem ya onto lobi ke senge to ye ba yango malamu ete vitesse ya tour orbitaire ya ba astre nde epesa kabiso horoscope ya bomoi ya batu na kati ya mokili ezali marqué na période pe ba représentation ya ba natire ndenge na ndenge ya tolobi ke vitesse ya tour orbitaire ezolanda pe alimentation nango esalama pe ezolanda selon oto zobenga représentation ya ba natire ndenge na ndenge obotamai na période ya mbinzo yo ozali anniversaire olambi mbinzo te ça veut dire obénéficier non rien parce que étoile noana ako alimenté o te. Au respecter repas d'alimentation tu que repas d'alimentation il faut ça là na nature oyo obotamara tango botamara lemba botamara na makamini no puta ka zalaka periode nini zalaka periode safu ça veut dire biloko nyo so lamba to lambi so so to lambi madesu mais safu ko zanga te po yem ta ko zaloko la element d'alimentation ya vitesse ya tour orbitaire na yo pona chance na eza élevé topé au saisir opportunité ya une année oyo ko baksemela yo mais asko to comme na problème a de calendrier ba makambu tu oto loba ka toko tsangu na parcours ya calendrier na biso tango makambu nyonso ya calendrier e kozala élaboré donc to bandina na ba oto benga anniversaire ba bonne fête to kota na ba ndeni to calculer ba âge après to approfondir les choses na biso donc eza mulai ba lobi ke eza 510 millions de kilomètres carrés donc 454 000 livres et aussi la galélote eza makambu ya cahier de charges. Mokili ezali kotambola na ba rapport d'évolution. Ezali force aspiratoire ya ba nature nyonso. Nde ezoko pesa biso fréquence ya mokili. Pona batu bayeba ndenge ya kozala na bango na kati ya mokili pe ezali kobakisela mokili vitamine ya couche spatiale. Pona équilibre normal
il y a mon kilipo na toujours faveur et bonté. Ça veut dire toujours faveur et bonté et c'est ngana to yeba déjà que mon kili oyo ezali ko tambo na ba rapport d'évolution. Ba rapport d'évolution mon kili ezali force aspiratoire ya ba nature nyonso. Nde ezoko pesa biso fréquence ya mon kili po na batu ba yeba ndenge ya kozala na bango na kati ya mon kili. Pe ezali ko bakisela mon kili vitamine ya couche spatiale. Pour un équilibre normal, il y a mon kili, pour un toujours faveur, il y a bonté. Tu vois qui m'a ramené bonté, bonté n'a plus sauvé de route à la étoile ou à Nebimara, pembe na sanza na tongo. Bah, ben y'a une étoile du matin, biso ben y'a une étoile, il y a maman Kokonzinga. Pourquoi tu ben y'a une étoile, maman Kokonzinga, tu l'obis? Maman Kokonzinga, la reine la plus joyeuse, première reine. Deuxième génération de l'homme noir, oh ya baptisa qui étendit l'Afrique à Mobimba na Kombo Congo. Après ça, il y a un peu Kombo Congo le 17 décembre, premier siècle, première année. A vivre pendant 250 ans, existant sa vie na e, après, à l'imoua qui a qui revend dans la kati, a étoile ou évend dans la pembe na sanza na tongo na 5h, 6h, 4h, 3h, bon mon étoile ou à l'andaka ka sanza. Donc étoile ouande mususko et produira ka bonté ya batu. To pesi ba différence ya étoile mususu so muta botami étoile ko se pointer dans likolo aneza étoile ya mbotama. Ezoko activer to pesi ko pesa production ba chance ya batu ezoko travailler na ba mouvement na ngonde ezoko pesa ba horoscope. Mais étoile suko du matin ndezoko pesa biso suko bonté. C'est que jour naye o to bandu ko invoquer ezalaka vendredi. Dans vendredi, c'est la journée à bonté. Les gens ont retrouvé en famille, ils ont fait mon boye, dans la culture, dans la vie africaine. Papa a bimaté, maman a bimaté, pour faire une andaku, pour faire une bana, pour faire une cuisine, ma camion, tout. Ils ont fait un nango, pour relier en famille, pour recevoir la famille, et pour qui, pour bimisapé bana. Ils ont fait un peu de royaume, qui s'est rendu à revivre. Ah, bah, le bigue, mon tazaki, n'a n'engé n'a eu à revivre, soit au respectant, on est toujours dans sa ambiance. Il y a mon bimbaïman sur tous les avis, on peut te rouler en quatre namawa. Pas matin, zambo, kabela qui sont mon kili, azali riche de tous les riches. Son nana yo va serviter, nende, toujours la nzala sekezan, koteri mon réseau le, kai fosko tout l'ongola yango, pour n'en peut sa favori, moutunyon sou a bénéficié, reveni, ya bola mou ya kombo nanzambe tope, ya kombo nanzakomba, ezanga souka. Oboi bako kofimbo a kekele, oswe na kongo nzana liboum. Tobagi, maman, kokonzinga wana, deuxième génération, abiso batou mouindou, pour nous invoquer l'esprit, nous avons utilisé l'odeur et la fleur. Nous avons travaillé dans le chiffre 5, nous avons 5 qualités d'élévation. Nous avons pouvoir et nous avons travaillé dans la fleur rose, nous avons fleur, il y a plusieurs couleurs différentes. Dans la fleur rose, il y a 5 couleurs. Nous avons absorbé la puissance. Ya mama ko konzinga donc makambo ezebela toujours bon sana male male mais parce que to baike na Afrique mon batoza na 966 prophétesses bana basi o babanda makambo avant biso mibale tozala to kotanga ba kombo na bango ba mama Berenice Bazali ba mama Nyamega Bazali ba mama Balkis Makeba Bazali donc to ko classer et loko ne loko na réalité na ngopo biso to exploiter ce qu'on a ba énergie et a oye ko pesa biso force ya continuité kasi vitesse planétaire. Et tambo laga à partir ya moui. Kasi sanza azali ko déterminer mokili à partir ya ba changement de couleur. Pe 28 formes au sanza a markaka na likolo. Nouvelle ligne, quartier, avant-dernier quartier, croissance, pe to benga en pleine ligne. Kasi sanza a botaga mai à partir ya chaleur, conservatoire, ya fécondation. Kasi moi, aboti saramai à partir ya chaleur ya dessoudrement. Déjà na deux différences. Tolobaki déjà que sanza aboti saramai. Ba mai nyonso na mokili sanza mtazo botsa, mais azo botsa ngo à partir ya chaleur conservatoire. Ya fécondation. Chaleur ou fécondation de la ligne à conservaka. Ya moi na ba astre msus le roi étoile parce que abao jouer na combinaison. Il y a moins de zo botsa ba mai. Mais moi je crois zo botsa mai ndenge ni to baki na likolo toza na couche spatiale o etikala libela e ko se transformer en aucun cas liquide.
mais mbula oyo uta likolo e uta nango ana mabele parce que tolobaki déjà que na ta malili to pe na 7e mois na ilanga munene pa na biso kuna na Congo milinga moko e uta na kacha ba trou de grotte e mataka na likolo e ke ko former ba multicolore héroïque ba ben yango pollution naturelle. Et tout ça, ce qu'on a pollution naturelle, on a pollution artificielle. Pollution artificielle, ils ont mis les gens au bas de la usine. Oui, tondi mon qui les autres qui s'est bloqué dans l'icolo. Il y a un ouan sur les vies, coup de frappe. Il y a chaleur à mouille, 5500 degrés, 5000 ampères. Et qu'on s'est dessoudre comme liquide. Et que ça se moule à mon gros, oui, qu'on provoque des dégâts à la monquille. Parce que moule à la et ça a mis dans le lingan zambete, ça a mis dans le produit mon coquin d'eau, tout fait l'icolo. Mais pollution naturelle, quoi, nous avons mis dans les eaux et les colos, et nous avons produit 1000 milliards de couleurs héroïques à la caboli, à renforcer la couche ozone, à l'endambou, à pessi pour nous essayer de transformer liquide à partir de dessoudrement, de chaleur, de rayon. La capacité de chaleur, et que c'est dessous des bêtises moules normales, et que produit la nature. Mais moi le joueur n'a pas dégâts la plupart ils allent parce que bah ça les bah déboisement bah protéger espace na bangote topper environnement na bangote ça veut dire bah dégâts bah nous allons macamounions tout tout est qu'on a la mesure y a si qu'à topper bah calcul mais objectif finalement ils allent au bas que la batouanza mais bah où mais là seco na seco talati na oyo bah quoi qu'on a gagné yo bah kabelbiso macamouki toko oyo et qu'on peut s'abuser évolution et développement. Et vous savez que nous sommes responsables et nous sommes responsables de la classe. Mais si la classe que nous avons autant que nous avons limité, nous avons servi l'évolution de l'Europe. Les gens qui ont été français ont servi le développement de la langue française. La langue n'a pas été orthographe, la grammaire, l'adjectif qualificatif, le pronom personnel, le pronom processif, ce que pronom personnel, n'a pas adjectif qualificatif, il y a pas langage na biso donc a ezaz ko makambu ya ko chasse ko détermination ya vie na nga na yo eye ba na ko préparer détermination ko préparer détermination ya vie na nga na yo pona to bongisa makambu oyo to ko tikela ba na biso oboyi ba koko fimbo kekele oswe na ko nza na libumu donc ya to le baye ke moi ya zo ko travailler makambu ebele na kati ya ton abisso parce que mon yuana a chargé la colonne vertébrale yabana mibali nyos a travaillé rappel en zoto abana basse mais sur cette différence au moins pendant le soleil mon bal a la force makasi yan zoto par rapport à moi si mais moi ça doit travailler sur la force moko élevé que le mobal n'a pas de boutou c'est moi ça doit travailler na magnétisation sans ça mon bal a travaillé na magnétisation moui. Mais moi, il y a un activé, la colonne vertébrale, il y a une force, tout élément, tout tambola. Après, il y a alimenté sous ce corps électrique. Il y a un chauffeur, il y a un courant, il y a un chauffeur même par organisme. Il y a une composition, il y a un corps humain. Il y a un corps humain, il y a un corps kili forêt équatoriale moi c'est outil na sanza akiti na forêt équatoriale mais batouana mibale babotaki bana mibale sans basala rapport sexuel mais basala ki parcours ya 5000 ans pour identifier tout le bien-être wa mukili bazaga mitakala bazaga bababa bango mibale ezana ba temps oyo nzamba pesa ebongo maloba donc bazoki maloba tant moi ça komi na zemi pona oboko la mwana nde kakebeta. Il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de temps. Après, la génération, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un développement, il y a continuité, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Donc, à part que je suis un peu de temps, il y a un peu de temps. Batunyon so batika ba generation ne se tika la ba bimisa ida ba tisi. Mouta ko sa ote ke oh, ba filme ba mindele ba sala ya denigration ba o denigre ba koko na biso ke ba kouta ba koko na biso na ba mataba.
bazaka na ba bilamba tete wana ezali ba tenue colonial ba tenue ya colonisation ba ndeko kangaso ba kangi bino ba esclave ba kolatisa bino ba tenue na bango eza signifié ba tie bino ba mbwa po mwa ebokima na kati ya zambe eza teza na butu tango zokima ba ko identifié yo talati na obiso tozolo ba rema kambo nyonso tozomona to banga kelo kote to yeba kelo kwa makambo ewutaka pa na biso toza ba yaya mokili mbape toza na temps belé otro récupérer retard nyonso oyo bato bapesaki biso oboyi bakoko fimbo kekele osoye na Congo za na libumu ala long to lito kota na babozino parce que 2022 tozo vande esko makambo ba génération photo classé livre wana ya génération oyo bandaka mokili koko muntu babengi nzala mpanda na koko kiteleki nabo babota ebana mibale lukala mbele na koko Fatima Siko koko Fatima na koko kalakala mbele babota ki banani. Tolo bayi kuna ba mba bimisa ki transibana. Na kata transibana wana. Ba bimisa ki 3 clans. 3 clans wana ba bimisa ki clan Zinga. Ba bimisa ki clan Tsaku. Ba bimisa ki clan Otozoko benga loko la Panzu. Non, clan Panzu ba simba ki teknoloji. Paske baza ba toa deuxième génération de l'homme noir. Ba mba bimisa ki sekre ya kulamba ba ma bende. Pe basala ki ba câble à cuivre avant ba ko ngengele avant ba ko mota ko ba ya ba ko mota ko pe baza ba savant o ba lamba ki ngengele o ye ko ma mota ko sala ngo câble me ko panjo déjà sala ka câble na ibandele mokili na premier siècle première année donc on baza ki na ba mama ko nzinga to lo ba ikuna na kati koko o to benga lukalakala mbe na koko Fatima ba botaki 12 bana ya pembe 12 bana na pembe bazalaki misatu ya ba peau rouge misatu ya ba peau jaune misatu ya ba peau blanche donc 4 et 4 doit sali 12 soko to tangaki koko ya liboso o ya sali bandundu nyosu babengi koko falaja bakendaka ba koko wana nyosu 12 babimaka na la 70 bakeko sala Israël après basali Asie soko basaki 200 ans na nzela to ko décrire Babo taki bana kombia to mama kima ka bakoko na biso zamba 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 ba beti foré kwa toé foré kwa toé ba yeko bima vers Guinée équatorial allez na golfe a Guinée nde ba bimi suko ba transiter océan Indien Atlantique mer Rouge nde ba ke bima kuna na ba Asie ya onta to beta ba masolo nyonso to yo mona ke na ba chinois ba za ba ndundu to beta makambo ezali a mokilu ekoningana solo parce que tobaye d'ailleurs ba rap bazala bango racité parce que toboti bango epa ya Abraham na Ismaël Ketura o bango lelo bazo benga koko o bango ba benga Agar mais tobaki Ketura zana ni Ketura mama koko Ketura azala ki mwana nkasi to pe nièce ya pharaon mususu ba benga ki koko menan kutima ndeko ya pharaon o atonga ki Égypte kuna ba benga ki otozoko benga kwa koko yange fara donc toye ko la makambo bien po to tele mela ba mindele to laksa bango ke bango lokwa ba bomai ba koko na so bazaki jalouse baza asu na droit au bete so masolo te po masolo na so bando bete la biso bando ko retourner biso na retard bando ko tia biso na confusion ba ko bete biso histoire ki mbangu te ba ko bete la biso histoire ya ba koko na biso te donc biso moko nde sko photo bete histoire wana et malheureusement bakoko bayoki mawananga nayo batindeli biso cahier de charge pona et dévoiler et classer histoire moto mundu azaka na histoire te ayeko la kaka ba génération nyonso mundu la classa kuna ya lokuta to lobaki to vanda to discuter les grands débats du monde des oya poto yisa bango ke bobolo ba mokile banene na lan zero bona lan zero na bino nde bible zolo bobobi ba génération bande ya mokile ba vivwa ka ba umela ka ba saka ba 1000 ans fo boye bisa biso combien de générations ya 1000 ans na époque bakoko na bino Poto calculer 2021 autocomi parce que ce sont des générations qui sont 1000 ans selon calendrier na bango. Ce que l'autre comi na 2021. Donc 2021, ezaka lokwa 10 générations, il y a 100 ans, 100 ans, 100 ans d'un siècle, moko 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 moko, ndeko ça 2000 ans. 21 oyo na tokoki 6 siècles mususte. Ça veut dire calcul wana ezaka fausseté parce que banda mokili banda ezaka 10 générations te. Biso ce que toi na preuve de contraire, il y a pour prouver que banda mokili banda toza na 28 générations. Oui, les quatre calculés, parce que ma génération, monsieur, est où, mais là,
par rapport à la génération où tout le monde a l'élo, on est tout à côté ici, milinga topé boulou et que n'a histoire à mon kili, à retarder biso pour tout le monde à ce que bon n'est pas bandaka libosso, mais à tout le bisco que biso m'to bandaka. Parce que ton biso bandaki awa, n'est bandé les bambas à rater. Bon, bah, au bout de ma première génération à mon tout Bano première génération mutumindu ba bote ko lukaka mbele na ko Fatima bangwana nde suko ba yeko bota pe su bana mususu et le quoi tribue zalaka te ba yeko sala trois clans wana nde ba bima ki ba ke tonga kachopia tope engipito to beta ba masole wana nyastu oboyi ba koko fimbo kekele o soin na Congo nzana libum tala ba pasina minyo ko pe bitumba na mboka nyoso ya baindo Ma beza kolanda landa kakabiso na nzambende elongeza. Tan la ba pasi na bitumba pe minyo konambo kanyoso ya baindo. Ma beza kolanda landa kakabiso na nzambende elongeza. Kimba ngumo biki simu kili mobimba. Kumisa baso abandi meli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mukili mobimba, kumisa baso abandi meli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokulinga. Tala liwa taneza konyo kwa mamu indo poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yoko zua. Tala liwa taneza konyo kwa mamu indo poyo tika kinzambe ya bakoko. Sala nyoso zongela nzela bakoko bomo ya seko yoko zua. Kimagumo biki simo kili mobimba kubisa baso abandi meli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga mukili mobimba kumisa baso abandi meli nzambe na nguya lolendo kembo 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 nzambe kembo yokolinga ngana luka kio na molili bujina maboko ngana mona kiote moye ngali na mangengenge Natali na moni mobiki sinanga loku mwanani loku mwanzambe nzambe ya bakoko nzambe muzalisi matondwa nani matondwa nzambe nzambe ya kimbangu nzambe muzal tikato yembela nzambe ya bakoko nzambe muzal nzambe ya bakoko nzambe atonda nanguya nzambe muzalisi Nae bandeli ya mukili lilo baeza la kinzambe lelo eko mimi kanda ngana lila kongo. Batwa mukili baboyi kotosa kombo na nzambe balandi ekeko ya yezu mawa mingi ngana leli. La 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 ye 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 peve ya kongo. Ngana leli la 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 ye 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 peve ya Congo na ye bandeli ya mokili lilo baeza la kizambe lelo eko mimi kanda ngana lela Congo bato mokili baboyi kotosa kombo na nzambe balandi eke kwa bayuda mawa mingi ngana leli la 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 ye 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 peve ya Congo ngana leli la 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 ye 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 peve ya Congo Didi Janzambi, moyo wachendelele, moya mvu ya mvu, mvu ya mvu, mvu ya mvu. Mvu ya bika bankaka, moya mvu ya mvu, moya mvu ya mvu, mvu ya mvu, mvu ya mvu, ngana leli. La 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 la, ye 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 pepe ya Congo. Ngana leli la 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 ye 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 peve ya Congo liloba nzambe bo mwaseko oya bakoko ekotika la seko yango to vandaki pona kubongisa makambo nyoso nde to lancer fete na biso ya le 24 décembre awa to lobaki biso feta ka fete ya Noël te Noël to lobaki azali premier sango ya PD oya bandaki ki PD Biso to fetaka, feti ya réussite, feti ya elonga, to chaki deja logo na biso kuna po na mouta moutou amilengela, pe to zotinda programme e pa chargé de programme na biso, akotia programme na biso na katia ba groupe, nyonso ya lilo banza, mbe po na moutou aye baga ndengeni, to zotambola, paske 2022, magam nyonso e chanje, biso pe to chanje programme.
wazozela kake a lukana na muna tozoke tokomuna nde tembe ko sila pe tokondimela bakoko pamba te banyuko makitango mulai pona ko préparer elonga na ngana yo balobaki piso doza ba innocent kasi bango balati biso na nzoto do tozala kwa ba réincarnation na bango nde tobaike bitumba munene jo na mokili tokobunda na ba mindele poto longwa na boumbu oyo soko bana ba longwa biso na boumbu eza bakoko na biso bakwa assister biso lokwa toyebaka bango te ekozala surprise pona génération na biso parce que bakwa apparaître nde tozokende awa mokili eza deja na danger mais danger wana ezali obikisama baza bolonyoso ba silangala pe bazanga bokasi ya ko détruire sou mokili parce que nzambe asaki mokili na epona lokumu na ezali kona nyoso kasi lelo yo baza bolo bakomi koboto ya lokumu na nzambe bache bakombo na bango liboso pona biso to kumisaka yango soit disant kombo na nzambe nzoka tozo pesa bango lokumu ale nzambe soit jo ya ko bimisa vérité wana pona to tika ko pesa baza bolo lokumu de façon to kumisa bobele kombo na ye ala kisa mutu na mutu nini oya bongisa ipo na yo se avait dit nde toza boy toza ba bilaka mutu tu na mukila za na mwana ilaka parce que na kati na yo ozana makambu oyo ba tie na kati na yo a propos de chance a propos ya vie na yo a propos ya makambu yo ku passer na ona bo obstacle to kuta na ona vie nao za ba tumusu ba kuta na liwa mais a échapper liwa mais tanga mega kufa mais esimbi ete zangi localisation à fréquence localisation soit fréquence et koya selon pratique ya batu na batu parce que batika ki sacrement divin na sacrement ya bomoto sacrement divin balobaki tobela bobele nzakumba tobela kombo musute biso le to changer to komo bela El Shaddai mba moto bungisi fréquence na biso koti na kata ko telengana na sacrement ya bomoto balobaki to pratiquer onyo su bakoko basalaki baliaki malemba pourquoi baliaki malemba kay po baza na longue vie pona kwa peze batima di kere na bomba bela ba malaja mite mapam pam bate yo lelo lia ka male mbate yo komika ka nini biloko o tozo benga lokola ba biloko o bango bazoko sala mbang mbang repas traditionnel non oye bien ngote yo komande ko lia ba repas traditionnel ya batu mususu nzoka ba repas traditionnel ezali ko garantie secret ya bomo ya batu na kata mokili pezo ko pesa bokasi na makambu nyonso oyo kosala parce que bakoko na onde mutu ba identifier ka eloko oyo to tcha on comme repas mo sacré oyo bana biso so bale yango e bando ko révéler ba ona makambu ebele e bando ko pesa bango ba simba ba ndoto na bango ndoto na makambu ebele oyo esenge to yekola tozo ke ni malem malem be to bi ak 2022 programme échanger parce que 2021 on aura parcours moko ya ko déterminer pe ko lakisa biso ke toke ba danger za na kata mokili tobongisa makambo tozanga ekoyeba mbangu mbangu pamba te tokokutana na libaku enene nde tozokota 2022 nzambe akomilakisa na kati na biso mpona azwa kontrole ya mokili na ye de façon apesa batu faveur batambwa na ye elongo mpe bakokisa mokano ya etinda ya misala nyonso oyo yatiaki na kati ya bomoto ya batu na batu oboyi bakoko fimbu akekele oswaye na kongonza na libumu apart feta recite na janvier 2022 toza na feti ya bana na biso tobengi yango protection familiale wana ezalaka chaque le 1er janvier na février tozali na feti ya bilanga mais avant février déjà tozokende ana bonne feti na biso tokofete le 28e mois 5611 année et le 1er na yango 1er mois 5612 année wana sikoyo tofete nouvelle année année asika donc année asika tofete donc tozali kwa na deux fêtes. Fête à Liboso, fin de l'année, Zali Wap, et Zali, le 28, 28e mois, 5611 années. Donc, fête à fin de l'année, Nabiso, et Bandoko tombe, chaque dimanche, Yabane Nyonso. Soit au parcourir, car à 784 jours, fête Wana, et Bandoko tombe, car dimanche. Tope, et Yenga, tope, Lumingo, ne Bako, Babenga, Babenga, Koko, Lumingo. Fête Yego, la Koko, Lumingo, Magamni, Azosal, parce que Azali, esprit journalier. Azo contrôler secret de la semaine mais yo na loye ko le bako konote yo kaka Jean Lick asko ba biketo yo ko kabola mokili pona batina bat ba bénéficier na propre credo oyo nzamba chaki na disposition ya bomoto bwa bango pona bakuta na ba porte du bonheur ya bolamu ya mobimba ya bomoto bwa biso oboyi bakoko fimbo kekele oswe na Congo nzana libum
Kimbangu wiza mu peva Kongo, wiza watu sadisa mu pasitu nina wiza. Kimbangu wiza mu peva Kongo, wiza watu sadisa mu pasitu nina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa mu bolo kotu nina wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa mu bolo kotu nina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa mu peva Kongo wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa mu peva Kongo. Nga kimbangu oyona mona bino boye byango pona koluka nzela ya lobi koya bayindo oyona loba bino bosimbango empa bayindo kakabo koyo kango. Nga kimbangu oyona mona bino boye byango pona koluka nzela ya lobi koya bayindo oyona loba bino bosimbango empa bayindo kakabo koyo kango. Mvuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo kilumbu kimosiki beni sukulantima. Mangongele wakanga masambu benadyo kilumbu kimosiki beni sukulantima. Yange sukula mavanga mame ye ye mavanga mame ayilwe ngisi wa monao. Yange sukula mavanga mame ye ye mavanga mame ayilwe ngisi wa monao. Watoto mbangi, muzulu mbangi, maoso matuvanga fumunzambize imu. Bakaka babanzi langa mfuluzi kimbangu kakwiza koho, kwiza kakakwiza. Sambu no fuluso, solo se solo nzambe ya bakoko buwabiso nza komba olen kumu. Onyashongo, nyamolo ibanza, nzem, nzambi mpungutu lendo ya mbanza velila. Tobele liyo nanzela bizibeli minei oyo ebombi sekele ya mupepe ya mbongwana. Etambo ya naitandu ya mabele ya mokili mobimba. Natina eko sikola mokili mobimba po na nyoso ezo nga yasika. Na lolenge nza kumba alingele gezala. Vuluzi kimbangu solo tobele liyo na kombo ya olenkumu nza kumba oya na mupepe ya peve ya kongu. Po na kuchumu la lokuta nyoso ezaliko pesa mokili nkokoso. Nzambi pungutulendo ya mbanza velela atinda kiyopo na kubiki sabiso kat na pasi ya minyololo oe umeli tango mulaipe ekangibiso minoko liboso abo mengo buwabiso. Tobele liyo na lokito ya bambuta za bantu. Obiki sa, obi misabu kasi nyonso ba koko batondisa ikat na yo. Po na kukata singa ya boumbu oe umeli tango mulaipe. Lokito na yo eningisaki mokili mobimba. Pona kozongisela biso elikia ya mobimba ya bomoto bwa biso tubungisaki pona toko kisamukano ya pasi nyonso bino bakoko bomonaki. Mupepe na bino ela tabiso nzoto mobimba. Pona toka ngamilimo nyonso ya mbindo. Tolongula maji kindo kipe manso o ezali kozongisa mokili sima. Tupesi yonvuluzi kimbangu matondo mingi na musala malamu musalaki ya kupesa biso nzela. Pona tukuta yana bakoko buwabiso. Nzambe ya bakoko buwabiso, nzambi pungutulendo ya mbanza velela, otindaki mvuluzi kimbangu, pona kolongola libota o kat na kotelengana. Pona biyano emikumba na biso, emuona na mpuasa. Pona tose pela nanza kumba elongo. Lokumu na nzambi pungutulendo ya mbanza velela elongo na bino bakoko buwabiso, mwola kisama na banzela na biso nyoso, na mabota na biso pe na misala na biso nyoso. Na manso obo moto na biso, ekoluka kabutu pe moi. Pona tota tola kombo na binu, mbala ombala ndenge, bobongise laki, biso bomo ya tango molaipe ya kino sukate. Mibu na mibu, mifiku na mifiku. Sanza poso pe, miko na mikolo. Mkolo ya lelo, ezali mkolo oyo ya bosolo. Mkolo lakisa kibo kasi ya mvuluzi kimbangu. Bikisa biso katna bokono. Pe mikakatano ya lolenge nyoso. Lakisa ya solo ete, oya kipo na kosiko la biso katna pasi. Ya minyololo oye kangibiso tango mulai. Tobele li kombo na yon vuluzi kimbangu kombo na nguya nyoso. Pamba te opona maki pe otinda maki na bokasi nyoso ya nza kumba. Balola manso ya mokili mobimba ndenge olakaki na silulu na yo. Na musala munene oyo ba koko buwabiso ba pesa kikat na yo. Olobaki ya ngopo elele te ele kona biso ekolekate nyoso ekobongwa na yasika.
Olobaki yango polele ete kotondisa biso na nyonso pona tokokisa mokano ya maloba na bino bambuta za bantu pona mokili mobimba elata langi ya sika. Fongola biso misu pona tolongola bosoto nyonso oyo ezali kozongisa mokili sima pe ezali kobebisa mokili. Pe oyo ezipi likolo na se, na se ya mabele pe bipai binso pona tokangola mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete liloba na bino ezali nguya ya kozongisela biso mobimba ya manso tobungisaki pe ekotelengana te kasi ekokisela biso mokano na nzakomba. Tobeleli mopepe ya peve ya Congo ezongisela biso boyebi mpona tososola mokili malamu mpe toyeba ntina nini nzakomba apesaki biso mokili oyo tozali. Mpasi na bino ezali bisengo na biso bakitaye na bino mpona tozala na makasi ya kokoba yenda ya misala oyo nzakomba apesaki kati na bino mpe atye kati na biso bato ya lelo. Topesi nzakomba matondo mingi lolenge akelaki bino bakokobwa biso mpona bokabela biso likabo ya bisengo ya libela na libela. Tosengi bokasi ya moi etumba biyema mpe nyonso na soloko oyo ekobebisaka mokili. Bokasi na sanza ezongisela biso bolingo ya ebandela mokili. Bokasi ya minzoto efongola biso misu mpona tomona musika. Bokasi ya mabele elamusa makanisi na biso mpona toyeba nini toyela kosala kati na mokili mpona topusa mokili ekende liboso na lolenge ya nzakomba. Liloba na mino ezali nguya ya kozongisela biso manso oyo tobungisaki etikala se bongo oboyi bakoko fimbwa kekele oswai na Congo nzala na libumu. Kembo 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 nzambia mpungu kembo siwa solwa kembo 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 onya shongo kembo siwa solwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila munzambia mpungu tulendo Congo kembo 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 ache maunga kembo siwa solwa kembo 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 ole nkumu kembo siwa solwa kembo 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 mvuluzi kimbangu kembo siwa solwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila munzambia mpungu tulendo Congo kembo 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 amaweja kembo siwa solwa. Mpona mokolo ya lelo tosuki bongo totondo mpona nzakomba totondo mpona mvuluzi kimbangu mama wa nzile pe bakoko nyonso ya petwa oyo batyaki mbelelaka ya kolengela boyei na ngai na oyo na ntina ete tobunda bitumba ya suka oyo ekokata singa ya bowumbu ewumeli ntango molai pe ekozongisela biso bondeko ya bakoko na biso pe ekozongisela biso mobimba ya manso oyo tobungisaki uta boyei na biso likolo nse. Totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale oyo tokoki kokoba yenda na bisika bakoko basukelaki mpona totombola yango mpe tobongisa boye bolamu ya baye oyo bakoya nsima na biso. Totondo mpona bakitaye na biso bakoya kokoba yenda na bisika oyo biso tokosukela. Liloba ya nzambe bomwa seko oyo bakoko ekotikala seko totombeli pokwa malamu na bakoko nyonso ya mokili mobimba tolobi ke makambo na biso tozobongisa yango malembe malembe atozo kokolende historike mpona motu na motu ayeba sikoyo makambo na yo ezalaki ndenge nini. Soki oyebi makambo na yo te elingi kobake obanda kotelengana mpe ozana eloko moko te oyo okosala na kati ya mokili yango moi lelo baafrikain baza kotelengana parceke bazangi programe. So nzambe bakoko ayoki mawa atindi biso na nzela ya mvuluzi kimbangu ayaki kati na koko mangongele mpona kolakisa biso to kofungola biso misu mpona tokundola bozindo ya mokili ya molimo mpe ya mokili ya mosuni mpe todefini mokili selon savoir ya bakoko na ngai na oyo donc abiso toloba esiko mokili selon bakoko na biso balobike lolo eza te lifelo eza te concept wana ezali fausseté. Bakoko balobaki mutu akokufaka te kasi mutu aza lokola mbuma nzete pamba te ava toya na kati ya mokili toutaka na Pemba Kalunga to pe na planète bleu e planète bleu oyo wana tolobaki ke ezali planète centrale oyo milimo nyonso ya bato eutaka kasi ezokotravaye na bakolaboration
dans certains sièges, ils ont travaillé dans mouille, ils ont travaillé dans maille, ils ont travaillé dans ma belle, ils ont travaillé dans mon pépé, ils ont travaillé dans ma astre. C'est que ma siège ou agnon sous, ils appellent ma planète parce que ils ont un jar des esprits, où ils vendent dans la carte, ma siège ou agnon sous, ils ont soutenu le fonctionnement, il y a bon mot, il y a un yo. Tu vois, au bas de la carte, ça sans, ils ont travaillé fécondation, ils ont travaillé amour, non, ils ont botté ça ma cambo. Mais bah oh bazar sur nakata moi bazar qu'on paye ça maillé les donc qu'on active cerveau bazar paye ça biso bosso soli avant ma cambo bah oh bazar avec toi les bazar qu'on paye ça biso production des chances dans les années même tout à paye ça ma responsabilité wana na kati ya ba esprit oh basim bazingi trône na etope oh bazali na trône ya nzakombeza ba koko na biso et tous ces esprits là sont égaux tu voyez quoi là administration spirituelle. Il y a pas tout monde tout voyez bah esprit nous hier aujourd'hui bah tout temps bah coupe faga papa mais maman dans le monde spirituel et dans le monde diabolique bah diable bah dans ouais bango il y a bonzambe pe bah dans ouais bango sur biso tout le bel air bonzambe pour nous monter monter amirenge là abongi c'est tamboli na quand ça monte il pour nakuta na me battre tant qu'on rejoint na monte il y a molimo pas mater sur tamboli ma be tant qu'on rejoint na monte il y a molimo au commun balamon rescapé des morts bah au commun songu ma bah au commun songu sous na quand ta toilette. C'est que ça, bah, tu m'as dit que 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 tu. Donc, ils ont fait partie d'un organisme et d'un mobimba. Quand tu as tapé toilette, dans ma chaleur, on est qu'il n'y a pas de caca, n'a pas de parce qu'ils allaient toujours ensemble, n'a pas de produits naturels, les belles, ou ils ont ça là, on joue un peu sur vitamine, parce qu'on joue sur ébima, comme il y a un beau soto. Mais bon, je crois que profiter, n'a pas de camouana, tu vois, que la macambo, malem, malem, ben, pour n'a pas de nangouya. Il y a que détruit, mais ça là, n'y a pas solo, quand tu as ma botte, n'a pas de longue vie. De façon ba to mabe ba sala na biso susté ba ko tsa biso pe na mitambu na bangote kasi to se pe nanza komba elongo pe to ko kisa mokano ya manso alobaki na kombo na biso par rapport ya mbela bilaka oyo e akabelaki ba koko na biso uta boye na bangoli kolonse oboye ba koko fimbo akekele o swani na kongo nza na libomu yo mpona mukolo lelo to suki wana nza komba pe ba koko na biso baza na biso elongo pona mokili mobimba. À ce qui concerne un projet, on a vu ce projet à Misala Otolobaye qui est au Somba qui 1000 hectares. On a démarré à Misala Nabiso de façon élevée, place Misala Koumangé, les Lalagi Pongi, et assurer Bisson à vie sociale. Et Tobandagina, nous avons un Makamoutali Kochaba Pano, donc le travail est en cours. Makamnion Sego Leka, Tobandagina, on a un groupe pour nous mettre à Mona. Mais tu as convoqué, tu as beaucoup d'animaux général dans le groupe, il y a Imo. Biso nyonso o aza membre pona to solo la makambo etali projet wana to yeba ndeni to kosala parce que makambo eze bele ya kosala mais to lingai d'ici 2022 to activer déjà plan d'action ya misala de façon to sa ba plantation to sa donc eza lokwa cité ya bakoko et na cité wana makambo na biso kozala kuna parce que eza ma fête mususu o eza ke fête soke ezali il faut to ke vanda na ba campagne il faut to ke vanda na ba cité o to bongisaki. Parce que tu as une détermination à exploiter le Congo et l'Afrique, mon bassin, tu as un terrain dans toutes les provinces. Et tu as un ouvrier, tu as un terrain, tu as un misala pour te préparer vie meilleure. Il y a un biso européen, il y a un biso pour assurer le peuple, un biso vie à qui toque au et que l'on a biso quand tu n'as pas si, tu as un bolingo. Il y a tous les peuples du monde selon le programme et vous allez établir dans la détermination. Il y a société Mvulus Kimba Ngutope et la fondation Kimba Ngutiantongo. Nous avons eu un film qui a été fait. Au soir, nous avons eu un peu de temps pour nous faire un peu de temps pour nous faire un peu de temps.